tingaye katina fulwe opesitina osamalamu oloko tingaye na potopotwe opesitina osamalamu yango toyembi osamalamu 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 olamu elekeli ngaye osamalamu osamalamu yesoyo osamalamu sambalolo samalamu kolo samalamu soki natali bomoi nange sangolu na yo soki natali libota nange sangolu na yo bongo tina nini nayemba te mokonzi nani anga kokai kopesanga tina na mokili oyo yesu nazalaki eloko ya pamba nazangaki tina yesu lelo oyo tombolinga lelo pesinga motuya nakomi mpe koyemba liboso ya bato yango nazelo kosamala kumama na yo mokonzi na ngai yo mpe moninga kolela te simba elike yo mpe ndeko ozoyoka ngai kolela te o simba elika ye akosala na bomoi na yo yo poko tatola aza malamu ye bakosala na libota na yo yo poko tatola oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu olokuti ngai na potopoto opesi tina ye oza malamu olokuti ngai kati na fulu opesi tina oza malamu toyembi oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu olamu oza malamu elekeli ngai mukone sikande mutu azalaka na mavantage arrête. Osana talon. Oui. On paye la monnaie pour mettre dans la console. Ah bon? On a pas ça, on doit commander le talon. Ok. Tu as cosa kabwe? Non, pas ça. Ah, tu es là dans ce coin. Oh, ok, nene, na sens na idée. Oh, bana. 18 ans quoi? On a 18 ans. On a quel âge surveillé? Il y a provanda na, vous savez. Tala. Avec les dates. Na voya 18 ans. Alors, écoutez. Yoka na uzonga la yosi. Oh ya. Na quel âge surveillé? Ok, si ma vanda no. Ah, chérie. Pensanga te no. Na kwanza nini susuko? Sina kwa ni kwa. Na makulu. Ah, ouais. Atiko sabongo a. Donc anga misapi o changa. Ah, na dogi sa. Ai ah. Ezo mo tendre si yo. Que ça malimbe to so Pas si kuto ka. Que ça maka. Yo. Bon kuna te. Ai ah. Yo konde ezo le na ta. On peut s'en avoir $500 s'il te plaît. Non, mon bébé. 500? $500. Kende na réception. Donc tu n'as pas payé ça. Pas payé ça aussi. Et nous on a compris. Papouche, ça va? Oui, ça va. Où toi? Hein? T'es zelana. Où toi? On le coûtait, oui. On le coûtait ma Na casse. so tuna yo où toi? Wapi na le coûtait ma casse. Ngana yewa banda. Donc on va chérie, va kutu kimya. Vanda no nyeko ko ba kutu mingite. Oh, bon ba chérie buso babu. Eh ben génie. Eh, yo te papouche propriété On le privée na nga. On le Propriété privée. On papouche kuta dinga. Eh, Utama kasi. Yamado. Bon, Hey, à tout à l'heure, hein? Hey. Papouche. Non, na te scène moko. Ça va. Tena Yamado s'il te plaît. Oh là, s'il te plaît. Dis non. Non, bakutu te. Ça va lo baka po
bati. Nina mo. Eh, maman. Maman, t'es un moment d'aide, hein? Faut tu n'en t'es, ça m'a dit son Ça m'a dit ça m'a fait la papouche de la boy. On se mettait. On va non déni ba chef ça. Daniela. La maman Eh boyo kanga te. Bo mete ke nazao. Bo mo présence na ngate. Donc na telebe mututa moninga. Monima kat. Daniela, depuis quand? Présence na ngesi do somo. On le battait. Ezali na okari. Eh, akuti msoto fandi soi disant nga benge papouche. Eso kopote. Na papouche nanga, na papouche nanga, na papouche. Eh, nga kuna yana mobala bino no so bimana eh. Daniela ni. Bino nyonso sauf mutute. Daniela. Ana lo sauf mutute dans la salle c'est mutu nyonso. Tellement. Eh, Daniela, beaucoup va marier. Depuis Ega, où tourner? Zéana, beaucoup de minutes. Tu poses une question à ta. Depuis quand est-ce que mon bal a monté à coma? Quand on a mon na zappé la besoin de répondre. Donc, tu n'as pas aussi, ça n'a pas besoin de réponse notée. Il faut que on a mis tout na bino sondé boza ao. Mon bal a monté à zate. Modéro a banana Karine Amado. Yo, ndongo zabo uti pas modéro te. Félio qui n'a pas modéro te. Yo que boni busoba boyeko. Na kati kiri abna solo yo obeta tolo kenga. Ngocha Karine mal à l'aise. Boniko, Saint-Tiche, Kati. Bobi mala modéro te. Bokena pas modéro te. Est-ce que mon bala mutune kiro azala? Asati maman. Daniela ba courage na on bobo. On ba courage na ba pe pa na ngai ba. On ngocha pe makele, on ngocha pe ba tu mal à l'aise. Na kati ndaku. Mbala suka awa nde tozabwe nekiri obiso na biso oyo donc eza biso na biso donc bino nde bozana ya yo aza ya ye aza kuna na basuka pe zo toke aza pe yanga Mobala mutasa. je mutosa te yo betela mututolo awa Daniela bana ndeni. Bulinga makasi wa bato bolingo. kati na bien kati nekiri biso na biso nde tozabwe nde bo ba jeune fille bien bo ya kano bo ya ba mwindo bien ba pemba propre mutolo kwa tata wana mbatasi nana ko na vie na omana ngulu elo ni na pa ne o ko impressionner mutu ni bo ni éclat so bozo landa ye ezaka to landa intérêt bongo te ebela tayo na nzoto zala mona kitoko e mériter na mbatasi ezaka ka cop qui parle en mutu te ezala na choix te omoni coordonné OK omoni mutu apuso yo ngo comme ça en réalité. Donc batasi wana yo bala yo lobi ko zo azema batasi ala ko na moni akoti yo boni ba boni ko koti sa ba ko ba fatigué na mutema bo mibala makasi mibala nkuma lokola ba René Mboté et mètre 84 le Brazzaville qui vit comme un américain baza yo le salaire na boma lero boni boyeko Daniel osalinga osalinga nkiele olingisi ngai franchement ba veste ya antiquité nde yo moto bazo ngosala pe carré de fromage au gangi pe a haute voix oli na misu na ngape na yeko kuta na nzoka ye azokende azoloba lobi no pesa bango indication tala ni basu okanga obike na oloba nenga na misu nena oloba nenga walo kuta walo kuta obike okoma tenga bia zombe Daniela sana ya mureza. Boni beka tuone kuli magnifique. Mami la pe muninga ti. Pesa kipe busy bolie pe mbanga. C'est que nous l'aime les kaka. Ko ba fiti ona bazuwa o sekeze ba kunyela ba mbanga ndio zokota raye le. C'est qui na mine. Mine mutese. Ki para ba mbanga o lete mbanga le polo le mbanga. Alengisi. Amure. soki na bimi ifale natia crédit nasoloka na maître Francis Likano na Bokobanke motema ya mama Laura Mavinga puis ifale nabima anaveta Air France
nasola na ye fale bakutana na mama Pascaline mwasi makasi apesa ye biloko moko mpona obaki obenga ye pas mentir médecine ekobenga non fale bakutana mpo bakangisa biloko moko basengaki fale basala kontene tya babiloko mosusu na daslel wana babiloko mosusu olobaki mpe bato kasi yango na biso tobimi boye nde komsa na otya crédit eko nabengabenga bango nabengi français dikanga nabengi ana veta epi nabengi mama Pascaline mosi makasi badébouchaye déjà ebouchaye kaka moke gérant apesa ye baordre baplombier bayaki badébouchaki bon mama ni mama vraiment nakozwa yo temps mpenza te kape naza na mwa bacourse nazosala mama ni mama oyo nyonso osali mpona ngai vraiment nasepeli likambo te papa tozanaka mpona osungana bongo nzoto yango ni ebele ya bankusuti nasali défilé ata kutu basoda mobutu ya lepoke basala défilé ya bongo te yo na yo kaka ya nzoto bike ya mwindu ya simekoli wana mpe nantuka bravo wana vraiment donc soko nabimi ingrat donc c'est que naza ingratitude po na remercier yo deuxième point la mama di mama nakobombela yo te moni na age oyo nga nakomi vraiment ti lelo nano nakutani na mwana mwasi oyo teke aza nano moseka donc nakutanaka kaka na bamarie jeanne bamado balopopo bango oyo niesusi basala deja nde ti oyo nyoto naleki na bango awa antuka malgré mais naza mpe na satisfait mpenza te donc nazoluka mpenza une jeune fille aza vierge donc pour le mot dit totalement et tout en bref donc fille aza vierge nga nazoluka wana mama di mama soko opesi nga kado ya bongo bon nayebi te kado mpe baprometaka yango te mpe bayebisaka te ezalaka surprise yo moko nalobi no mama mata yobisanga te papa rhumatisme makolo pasi komata kokita bon kasi monene yango bato bazozwila yango batonga baregion de biso bayoka oyo biso tozomona te yozalaka na yo mpe na tai na yo ya original donc en brefement oyo nalingaki nayebisa yo yango wana ekosalelaka nga kaka bacope continue kosalela nga bacope soki okutaneli nga moseka nayebi eloko nga na koposo te eza na motema na mai papa di papa mama di mama nakotuno nayoki demande na yo oyo ezomérite réponse do devoir opesi nga emérite réponse sikoyo nga mpe nalingi natona yo je vous en prie yo ndenge ozawa na age na yo okoka soki odévierge mosi ngai oza so na force wana naza mobali ayebaka te nzoto elembi te naliaka bakimbiolongo bakita mata biloko ezoboma bino avandi biloko ya bololo yango wana ezosalaka eke mobali na nga mpe ezala non nazali mabali mama nazali mpo tobandaki na bana so nazalaki na idée ya bamikolo mpo bakosantire mais nazali en tout cas mama di mama j'espère que assurance nini opesi ngai mpo nazala
Là, c'est la cadeau. Yo pose la cadeau. C'est bon, non, qui demande, on a réfléchir. Mais, parole d'honneur, on a décidé quand on a satisfait, on a pas satisfait. Voilà. C'est la parole d'honneur. Ouais. Et vous dites pas, il y a maman de maman. Mais tu dis nga moko kuna na biro. Tindela nga petit moko na biro ko. Asara nga tamwa massage mapeka mu biro tinda tamwa. Pour combo tu Karine ya madoaza mado. Kati na tina kati bien c'est. Pema mu kolongo pema mado vraiment mais 50 chance mai za ke pena na mela. Sopira jot. Na mela ke na sukula. Mado. Lukata Karina ni oyo. Na benga sentish kati. Benga. On baza bakamuke. Oh kati wa muke? Sentish aza kati aza. Bamombale. Te luko mususu aza. Kolle ko mai madwa le. Feli aza. Feli. Tindela nga feli. Hein? Abana ya sanga massage. Bon. Promesse na ngai. Ya bon. Hein? Bon mozala. Mama di mama. Salango soko saliango kado na yo ezali. Na sepe. E bomba minga na mutema. Tamuso pe kutokolonga lokate. Elate simba elike yo pendeko bozo yo kangaye kolelate o simba elika ye akosala na bomoi na yo yo poko tatola azamala ye bakosala na libota na yo yo poko tatola ozamala olokotingai naza po sansola no naza po sansola no en réalité longtemps le boule nous allons chaîne et nayebi même bible lobi jeune réjouis-toi de ton jeunesse sala nyonso motema na yo ezotinda yo osala mais prince ce qui est vrai oyo esengeli oyeba jugement ezali. S'il te plaît, en général, au niveau de l'Obani, pour aux 8 ans, on le met belé, la comprendre de l'autre voter. Prince, comment on peut accepter au lieu ezalaka moninga no mobali nde moto aobetelo lisolo mwa ya bongo mais prince mwasi ndakoma osakana na vie na yo ke ayeli yo mpe kop ke obana obima na mama mokolo prince yo mpe oza koaccepte yango eloko yo moni grave ka yango wana ambon te na tuni yo eloko yo moni grave ka yango wana mbamso oyeba c'est normal omona yango baconséquence grave conséquence nini mbamso oyeba baconséquence te yo nde moto ocomprendre moni jour ocomprendre mamoso otika mama oyo baopesa olinga wana prince yo moko omona teke aza mama aboti yo prince tala mamoso yokanisa malédiction yebisanga ke nga nde monazamuza biso nasala makambo wana eloko obengisi nga obengi otemisi nga mpona biso babo c'est ezala clair ke yo obimano mpe obima même na mama aboti yo wana siko mpena nde odeborde ya solo odeborde na ndenge nini ndenge mpe kaka olinga osango na mama wana kasi so eloko ya mama aboti yo eza vi na yo tena tuni yo eza vi na yo combien fois naexplike kokipa vi na ngai te oyo naosala nayebi yango nga momo naza maître ya vi na ngai yo kipaka bible ezala so okufi osimbi nzete na okufa te okufa jeune boye ke oyo osala no obenga da liwa te mpo moto asala biloko wana aza na vi molai selon yo ndenge ozola makambo na yo omonaki nga na obenda liwa kipa bible ngai te oui nga mona yebi nde na otambwisa vi na ngai etali yo te na comprendre yo oza mama te oza papa te oui nayebisi yo natiaka na place na yo mais okomi kodéborde omokota na bandi na ngai c'est bon okota esu te mais tika na biso ce qui est vrai bible elobi boye oyo akoba na osala mabe akoba ebemba bible te nga na encourage esu koba lisu linga te bamama ya bongo ata 10 oyo pa osala malamu akoba na osala malamu suka prince mosala nyonso eza na lifuta nango merci ozotala ekotiseli eske ezobima
ozomona et puis na âge na yo yaya so koti na world eza mabe olingi mokolo mpo nini a maîtriser yo en plus ozotala baintérêt na yo yaya vie ekoma nango bongo toa na monde ya intérêt ozotalaki mokolo atata na poani tozotalaki vilain na ye ape vilain te aza na ebogara bavilain mabe ni ozomona wana fungwama yaya fungwama Gladys tala nga so nayebisi nayesa bino vi na nga ntini nakoma boye okoloba okokama ba wana te ozwa mpe solution te lelo so okumu otambola na bajipe eza lokumu na nga lokumu na yo yaya na yaya na ofani yanga nini mama nazomemaka ne nabongiselo nzela nabongisela yo vie okoma stable tata na kala tazokufa na ye pardon mpe na bolingo ya nzambe mpe na mobolingo oyo milingaka yo moko saisir opportunité wana baporte mosusu nde ezala bongo bakanga yango te porte mpe nde fungwameleli yo boye yo moko ningo ozwa okanga yango yo kasi ndenge nzambe na bapeti te nga na bapeti nanga ebele o mpe nakoki kobranche na masolo yango mais natalika te quand même mwana ngai faut sa place wana po esala bien yaya linga makama minene pour kutapela makama minene siko linga makama mikie ukuta makama mikie ba petit chéri okoza kosala eloko ni ako kabela ta $100 mais tata wana kababa $100 te $100 eza pona eza ya déjeuner yaya nazobongiselo vie pardon mpe na bolingo ko ya yo moko ndongo milingaka Gladys so makambo osérieux pangusane ma misu ya esengo oke nazokuta nto na moto bien ya esengo ozale rese osenga nini batata bongo mpe ezala bango ezala pete no akena eto bamilai te yaya fungwama te wamona kini fungwama ela te simba elike yo pendeko ozoyokanga ye tangu na moni mwana wana na misu na ngamo kuna zamba kuna na mai esika kuna ndeku na ye wana bazosala kama misala ye nzelu tokubaka bwaka tomula tangu na moni alinga kima ngai nde na beleli di petit monsieur yaka na ndenge pe ayaki na yibite mwana wana sokuna buba na yinde ba société ezalaka te ofunda ye aida za mwana mukie biswa wa ba société yango Naomi tu répondre que ba société ezalaka te Naomi yo asiranga que yo tout le temps ozala na aida partout azalaka comment fait-il que bino botika qu'elle disparaître boy tout ça vous a muta bongo il faut que ça la Naomi ndenga bima kama buyi ngape kutuna zala kwa mwana lele mkubuyi na surtout ki asia koma kine mai kuna na surtout ki azala kine disiba siko na zuye bate pas kulutu nazo comprendre ti pas ku t'expliquer ngana tata moi si pona ni na lingara te aida ayaki ngana zakuna Gladys azakuna koko azakuna bas biso pe moto ozali wana tele mezaka pembe na biso aida ndenga zabe ba comprimer na o bopesa kae amsuso zo mela bien te menga moko ya na musala osala te aida na o surveiller bien zali mwana mama na ngai tata mwasi na ye azolinga te pusike mwana wana mama caprice na ye ukukoka yango te caprice nini yango so aida yo akomobulu na mboko aida beta yebisaki nga l'autre fois n'avait pas bêti na pesa ki bêti mbongo peta yebisinga likambo aida ke mboka mobimbo bazoloba ngana zubima kama be gloria yaka kuna yebisaka biso ekomona ngai na zubima kama be na ni mwamba na pas mwanda na lobaka bobima mabe parce que bolandela mwana ta comme déjà na mai kuna mama kusala mubulu kuna te yaya kusala mubulu kuna te kande to kutela kuna ndeto tokeluka no mwa mobali angona nkasi yaya mubulu te pusike oyo mboka ngaba yibi ngai moto yelusitu ali tata mokuya luzitu ile kumokuya madamu nani yafani mama ela te simba elike yo pendeko ozoyokanga ye ma copine vie eza moko tokoma mpe kobika na nsima bana ta makambo toute vie est vie voilà vie nyonso eza kaka vie nyonso moto aosalela na bomo eza vie atokutani ndumba na boulevard aosala vie atokutani na moyibi aoyiba aosala vie toute vie est vie mama nanga boso aza na mbongo kolanda parence ne wana te lokwa moto ana ntina te yango baloba ntina te eza na ntina mbongo batina ngai lelo nga na kambo ka bana biso lelo bakomona mibali ka mpona kibogare
baboga bakaba te aza na fier na kitoko na ye opesa aza sir zwa marque déposé na yo moko mana tombola eza nango so tombola te kaka na ville wana bambongo azopesa wana kato epuis so totali betikeka ndenge zaka na kude te ota na kato za na kude ebongisa marque déposé na yo omoni kaka na kato wana bato bakude yakoke seloko botuni obimisi yango me ebimeli kaka na kato mabe mpe lisusu osali marque déposé nango kokoma kitoko kokoma bongi wana abie nazalaka nde boye fo meye mokotika ye ndenge wana nana kamara nanga moko alinga mobali azala na mbongo kale matata oyo sikotonaka ni ayesanga pati naliaka na mambongo ye ozalaka ndenge wana atikaka na position nanga biya yo ampeya mabe yozolia mongo obongisa moninga tabi so nakaiti mwana ya nanga Bénédicte Selemani yaya lelo mobali abalukela ete napesaka nanga baodile lo mami raison baodile lo mami natananga vana akoma na ye chanteuse ya monene azoyebanisaka Paris mombala banzeba aosala mbongo na ye kitoko nde bongo ti papa ditata prêtre na biso moto aosala biso tata ditata tu peux tata ditata fio titata bapretel mi wana nde abetaka mweledi teyoka tata ditata donc opati camarade na ngai oyebi dossier oyo okotisaki wana nasolola yango na ye donc bino nyonso tobozana bekole toza baprofessionnel ozomona ndenge na biso tokozala vie na bilongo eza ya ekole eyebanaka soki lotalikela nga na top bake oyo baza na kati eza kutu ya mona mpe banotikaki na libanda akota ti vie pa mona ye vie mwana wala yo moko fo boko nga naza mokongo nasombaka nyama na sali te voilà quand on parle de nous on va saquer yaka viens dire bonjour à papa avec tendresse non avec tendresse fanda tu m'as salué j'ai dit bonjour papa si quand même viens après ça la petite vient manger. Wow. Oh, bien, moi, je suis allé dans mon combo torsadé. Torsadé? Torsadé. On a un salsa de 300 dés. Il y a un vieux amaï. Très. En tout cas. Viens. Mon ima na boye. Et bon, moi, jeep. Et ça, là, et comme ça, ta grande dame. Yote mutokotina tara di mama nde mutu ayebi kasi wonga pe na yipo na bi force yo ngara yoto kutani mbala libo libo sopo kama na nga yesenga ndenge uzali oh grande puissance ya mona ikado formati ye nyonso tata ditata na yebisi ye nyonso do ndenge ozawana zalano à l'aise kombo na ye Gladys you can kombo ezo soni Gladys donc ozomona mwana ndenge aza boye aza na bajolibilité vie na nga no ozomona mwana ndenge aza boye vie zela te asa ni mwana mokia yebi ni makambo te kasi yoka pe biso soni te kasi zela na yo soki nango presse boye ndeni vie moni bana oyo esengaka osuka mémoire Gladys omoni mutu oyo koko ayebisaki yo wana papa oyeyo aza papa te ozomona mpona kaka aza tonton mbatasia il faut lamba ngo tonton mbatasia wana bato nyonso bongo te bato nyonso baza pembeni na yo bakamarade na yo yo tokochange histoire ya mama nyonso kosila mwana motu abetaka mbuta bato nyonso kosalela ye aza eloko te nde aza boye neya ka nde top alobi neya lobi aya na tongo nakena faire étrangère siliye passeport akende dubaiomakanga na baakende wapi kaka siko bandi avanda dubai akende luka jipi na ye akende wapi
akende na Dubai akende na tata di tata ngana zala kama Naso benge tata di tata wani sale bien. Am soe ba kisa. Aliga makamba boy nzambe na ngambo ngwe. Bunga lo kosombo. Mama ni mama. Po mangaite. Vraiment kado yo salingai. Viens moi mwana tellement l'embouchure du fleuve. Tellement tonton batasi la mona yo. Ozo découvrir l'embouchure du fleuve. Moi ndengaza. Même taille quand même. Simba yete mwana oyo aza mobimba. Kie kuna papa tonton batasi. Tala e bien. Ta mwana. Ozo mona beauté mo ezaka kizo pomba. E bata mi pona bobola. Sala ye. Ya. Donc il y a un passeport au Kenya Dubai avant de moi. Afin étranger bana mo. 3 jours avant. Comme ça. Gladys. Un peu de sourire. Yeah, Gladys. Oh, ma toi palinga. Vous en avez qui on a ça chèque. Chèque. Big. Chèque. Ya yona yebi. La place est chèque. Ni loko ndingisa. Na kana crayon. Ah OK. Crayon na banque ko takate. Crayon te. Ah big te. Bon là na. Pas gérant. Ah, le boya wana na. Laisse-moi apprendre. Tozoya. Tata di tata. Naza mwana loko na ngai ka ndingizalaka. Yo ka mwana. Topesi au devoir. Ah. C'est na ngweza. Otopote. Opesitina. Osamala. Yangoto. L'explication on a compris donc on doit bien comprendre te ba misenga ba blo ni pousser expliquer nga clair comment dikuna ndenge nini okene ko sala nini na tata mwasi ya fani na bana na no tate bi tanta bengi oya na chambre na koti na chambre na ye ona zeli musala ndo zo banda bo eza bien te fo banda ko sala na ba problème eza te ba moko c'est changé. Donc il place on a vu le musala. Donc il n'est pas unanga wapi. Et pas mato. Pas mato. On même pas mato puis OK pas mato pour ça. OK n'est-ce que pas mato et bandi non ndeni ni tant que même pas mato pour mato na ebelo muswaza na ngokuna te azana agence. Ce que yo OK pas mato pour sala ni non ka agence wana tenga pena kumosa na agence wana. Eh Tala, Coco, Coco! Ah, oh! Tala, tant qu'on a Daniela, Anna Genèse. Anna Daniela, Anna Genèse. Ninga benga ninga Canada kuna gi. Ah, tala, mais s'il vous plaît, mais quand le bana mwana, mais quand le bana mwana na yo, pour na bona ngana bimempoli, na boyo ngona motema na ngomba. C'est comme mais Gladys ninga zabwe. Ako ke pa mato. Mato po moko ka oye bien ya camarade d'attente. Oye bien. Tata mema on ma Gladys kuna ndena ke okay wa na musala kuna. Okay bana musala ni. Na acha Gladys musala na ngoke bana pa mato. Oh mohela moima. Ante boy na Gladys. Amemi okuna solo. Coco. Non, mais non, non, c'est très important. Qu'on la tête parce que nous avons fait la parent, toi, ticket pour toi, nous sommes sakana biso. Na boy na ngai. Ana mwana ye Daniela kuza to ba bassin. Ni ba ni ku to se pena Daniela kwa ba bassin. O mwana Gladys ningaza. Na boy meme. Na pema ni na mwana ke kosa musala wana penza. Kosa ni sana bakolo na ngoti. Na pema nini yango? Kwani mtama bebo pati omela. Kwani tata kama sakoza motema mabebo ye. Tata sakoza motema mabebo kwa. Ndeko na yo. Ndeko na yo alingaka o. Okende mama te osa mayele, osa mutuno za mayele. Mwana na kende na tipo. Oteki mwana na yo na Zanzibar. Ateki pa oteka mate. Meme ko encourager les malades. Ake ko sala nini batuna ka mwana no combien? Pe azongi okotuna yo zoka nzoto pasi mosala nini. Donc koloba boko te ko sala mate. Ya koma kimaso? E ko sala mate. Na ukizoto malini yo pati sala no nyonso nyokola no bango ya kokende koteka kate. Kokende lisukuna te. Yetu kutu bateki epa ya pila nani pirato.
moyekoli na yesu oyo atekaki yesu bapesi ye mbongo nsima nango amonaki mbongo eloko pamba pati ebele na mbongo oyo tondani nango mwana na ndeko nokende kotinda ya teka nzoto mpo ozwa nini nyonso sala awa lebango nde ba mwana yo pati nyonso yo ozwa te papa kotozo ovandela soki mwana ngo atelemi osala nga nalobaka nete olobaka te mwana wandenga nagangelaka pati ogangelaka place sikoyo pati yango bolingaka nasibele nini yango mbeli nakoma kulune pa na pati nekolobaka te nakoma pierre nakateli toyi makambo nini yango makambo yango oyo meme lobela mwana meme lobela mwana no na boyi oza mokolo meme mimi bosala aventure te alobi na ngai makambo na oloba nolobela mwana na yo sika nasala boni mpo nakanga yango na basalaka boni esika yo otangaki elati mesi asalaka nini alobaka alphabet france nini a 26 lettre bana bakoloba nini alphabet a 26 lettre te natoyekola makambo oyo elobi nga nayebisa mama na bino te soki olobi na nga boye kokota te lokola nateki nzengi bomoni nga zoba na bino eyoko elakisanga yango nga nazolanda oyo ndenge yozoloba te yo moyebi matop wana te meme oyebi matop soki kutu maleko linga kuteteke mama Esther akende pa matop combien de fois tanza ya lobeka Esther akende pa matop pe a Zanzibar te pe a Zanzibar pendoka tipo epa na mwana mwasi aleka te nayebi te top elelo soki nzambe akomi ye mpenza na ndimi te akokota lola pene epa na ye sans justification sans arrêt directement na enfer ye akoyebisa ta nzambe te tomoni nzambe nasalelaka yo boye kolosa malamu soki natali bomoi nange esangolu na yo soki natali libota nange esangolu na yo bongo ntina nini nayemba te mokonzi nani yango akoka kopesanga ntina na mokili oyo yesu nazalaki eloko Tantine okoka te s'il te plaît asa mokolo makasi mokolo makasi nyo moni wana Gladys kosaka nanga te tala naza pe makambo nanga mosusu à part jeunesse na Daniela na makambo nanga mosusu ba projet nanga fana sala eza tuna fana kana kapona boko na kabino lesa bino okoka te na ndeni te okoka te asali nini tata bata asali nini kokoloko ya nini boni bilobela boyiko kosaka nanga te omoni babiloko nga nalinga yango te en plus likambo na nga neza boye so na tracé chemin na ngai nalinga oderoute te ozoka bazopesa okopa bien oloba tata naza mokolo mokolo nemoni epa tata wana Gladys kambano po ozolela ka bilela mwanza po nini bino bana ndeko na bolingo sala misu clair te na yo na ya no fani bozaka zebele boye po nini bolingo timba te bolingo koma te pona nini yo otara tatana okotara tata wana tata ndi atana bokobota te tata wana yo wana bilamba wana ozoko batanja ta yongoko eloka bia bazopesa na mutu yango oyo oyeko kosombiso bilamba no ozolata ozodefakana ya bana na ngai Fanny jeunesse azaleki na yo na Daniela omona ndongo sana okozo pe charge na bango nyoso bisato ozoleisa bango ozofutela pe ndako aboye osala pe makama minele Fanny eza nini yango bo tuturo ndongo sana ngola tango jeunesse na Daniela ola tabilamba na bango okoboko la bango pe misatu te papa nango lingo pesa Gladys tele mama vandana na bivanda tata yum pesa Daniela pesa jeunesse tata yum desa moi muki tante desa moi mais babuna eza pesa minene te eza pesa mikene ti bango nga bana ndeza be bazola bango ngai bazola bango tai nanga kimbinga na ngai tata na lingi ne bongo ta pesa nga qualité ya mwasi oya lingi qualité wana na mona ngeza pas Gladys mine na ngazana yo osaka mine Mugreso bite que mineur. Quand tu as 17 ans. 17 à peu près qu'on a majeur. Mais ça déjà majeur. Asa majeur. 17 ans ni nyango za nangwana oyo ko linga tata wana te. Si bato bazosa makamna kishaso si za bana age net bango. Yo apuye leki na yo. Yo so za bo tutu fanye tete nango yo etali yo. Et puis bo tutu na yo ngona tango jeunesse na Daniela. Tala. Gladys, fungola misu pa ya na yo fungola mpo yo ko sa net ye o le kaka ndenge wana kaka oza fille moko be freiner développer te ni nango ko inspirer maman o ko inspirer o comme Zey Fanny kitoko te
pondo wana oyeba na bande nana lisusu ndenge olamba pondo mpona moni oti n'importe quoi yango nazotuna so natia nango yango nazoloba ti yango niyika mwana oyo azala neti yo fani Gladys akolanda yo te omoni Gladys akolanda yo te yaya fungola miso eyi mwana moto abetaka mbuna mokolo mpe abinaka fani nazomona ne loko te fani okei vana na lobelo ti pondo balamba nde na pondo mpe bakolamba ozoyeba ka te Gladys kuta leki na kolamba yaya nzima yaya nzima kolosa malamu kolosa malamu Gladys na profite ne tante abimi nasola na yo ana oyembi so lokwa mutu yaya aswaka na leki na ye Gladys tala nsima tala liboso towana mutu mosu te tante soki alingaki yo alingi aloba makambo azoloba te mpo jeunesse aza daniela kuta aza mobulu yo oyebi ke daniela akenda pa mama top akoma atika ndeko akoma okefanda pa mama top mpona mosala na ye tante akoma opesa ya sala Gladys s'il te plaît ata tante amemi yo ata ndenge okendaki wana oyebisa ye nga te okendaki ezalaki pour la dernière fois kotasi makolo mpa tata wana te tovanda bapasi na biso nzambe ayebi tovanda bapasi na biso Gladys na bondeli oleki na nga kokende su te ndenge okendaki kuna kokendeli su te pardon Gladys s'il te plaît yoka ata pasi ya Ida so ata ngai ye otala nga te metala Ida ayo balingo sasu mosala te nga na cuisine nazolanga kolosa malamu soki natali bomoi na nge esangolu na yo soki natali libota na nge esangolu na yo bongo tina mama papa ona ti bamoye na ange ozomona bamoye na ange baza bapapa oyo basimba bambongo wana basimba bambongo titi lelo bazala na bambongo papa na gazi esilaka te nga nayoka masolo ya papa wana kati mpe bato nanga bayaka wana ozomona donc bongo ezalaki na basi to mwasi abota te papa na bana baza na bapoto azofanda kaka ye moko epuis mbongo ye na maboko azolinga asalela yango epai ya Gladys mama yebisa mwana oko na koko na oko sola na koko na ote olakisinga wana nde koli makasi koli mpenza ye mpena ate moto akala Esther yanga na basituke oyo ezali yo monaka bomona okwea na yo ye biso de vitalo ya malili ya so oyo ya base wana limonade limonade kande mama lo eza likambo otala koko wana te takoli taso pene otali koko wana adi kota baexode na ancien testament otali mwana na ye aza pena kota bahébreu olingi okoma na fin ya nouveau testament pisa kaka félicitations quand même ils ont continué likolo oyo nakoma mona kechi moko ezoyaka awa liboso leki nanga yasolo momeli yanai kulanono mama te kechi wapi yata mwa kechi yaya eyaka kaka kechi moko ezoyaka wana na kokwa soki bakomi koya osala vestiment bana ye nayebi te adi mwa mandefu mama na osala sambla ndako na bango ezeka ndenge wana eningani te érosion esalami te biso bato bakeche komo yabo eseke délivrance bien omoni te likolo kola te komi ya kokatakataka bilamba okipe su te ndako natia ata mwa kisikisi na kati yo te kasi bien boma yo mingi azalazalaka bo obi te ezalaka mabe ya so mwasi akuna ba age mobo esa mobali elo basi kolo mwinga mikolo na mbongo te yoka na mama tata wana azwa Gladys akoma nani akoma na 207 eza 207 te bon akoma nani kokompaye mama wana papa wana aza na mbongo kasi papa wana aza na mbongo
nga mikolo naza na mbongo te mwana moke abetaka mbunda bakolo mpe babinaka na parti ya Gladys nde bongo na bana na yo ata moko wana mais alingi nde Gladys ye alingi bana nga te mama ozoka te nde nazoloba mo mpe nsima ekipaka nango te bazalaka na poso eloko mosusu ekasi poso ezalaki nsima so ozalaki nsima ninga azwa daniela to na jeunesse mais atali mpona tali mpe ya Gladys mpe nani ete eloko nini yango olingela Gladys nga mpe nazala moke nga ya monene ti ni lesanje mbongo esalaka Gladys eza boyo batre bonga na sone alingi te nakomeka kosolola na ye otala kikoko atatanga te papa na kalata azokufa na ye yango teke Gladys moto aza gagnante oui ndenge omoni akufa kala apepre bomoi molai te sava nakomeka kosolola na Gladys mais ete mwa mpasi na bana ngo ya ndeko noyo ate na mwa lolenge na bango moko boye bakolaka na mwa lolenge na bango famille yango atata na bango yango loko esundola bango me bana yango bakolaka na mwa lolenge na bango moko boye wani nango ozokota ozalaka kaka soki balobaka soki chien à double patte chien à double patte nayebi te bongisa ngo so obongisa so omoni ntango nazaka otinda bino na classe oliki te ozolanda kaka loka communion église ozokolanda yango oza kolanda yango nzoto ya Kristo amen nga kuna ganya vie nga una ganya vie bato batanga obasakike ba université elo na malonga basala Esther ye wana diplômé asala eloko ni double patte na mama na opena na oloba ti ya double patte yo so mona otopoto opesi tina osama yango toye naza konta na makambo bosana yaya te naza konta na ngo te bototuni ya vi na yo botuna pa vi na nga te botuna vi na nga poani mais quand même naza na parole lendo na baba loko boko mosala biso réunion na ba santale boka na ba parti ba locataire moko boye mama eza sens te eza na sens te mama otiki mama na wapi comme fiti ke pati ko longwa musika kuna pa na kuna ndako pe yeti awa po ba ndolo makambo oteka Gladys mama oza d'accord nango mama yoka pasiko yoka pasit ya lobi na makambo oteka te alobi na makambo ya bina makambo oteka mobali ana linga bala onole ala tiselo pete na musala soki zaka mobali ngasa mobali malamu faki aya na mbala moko out oui il faut que na mbala moko bongo batia fiasa epona ni pona observation yango bino kila songa na kotisaka bino botanga te botanga be kokima yi mama tikako Gladys sa ajnine ate na mbula zomi na samba zo aza 17 ans Gladys au moins kokompa ya mkolo ya solo ko Gladys azo kokisa ne 17 ans Gladys na kokisi 17 ans te mama non on eza ton na bino ta o eza ta oyo zoloba te pe Gladys aza na maturité nini o ko maîtriser papa wana nazoyeba te atanga na olinga na ngai yete atanga na olinga te na kolinga te papa mukolo abota Gladys 30 fois Gladys obenge koko mama nga sepeli nanga na ngote yo moko kasi abongi nde na yo ate pati ndenga za na olinga ne pe yete alors na ye ezali Gladys yo zokoma omonte kese kindoki kindoki na likambo yango kuna ye yo esika mibali balinga ko pona balinga bakamarali na yote po ba sepeli na yote ezaka kindoki esika mobali awo ajoya na kete ya bongo asali ya makolo misato atebe mobali na makolo mibali mama tikanga boye bana bitike basali bango na nini yo linge bangi okamaka kuna mama na mona nga pe na kufi onyokola pe bana nga yo motolo balanga boye mamba oui funa na zondima lelo soki na bon na ndimi nano te soki ondimi deja yo banga ya ondimi te wapi yo banga kaya ya atikiso na mtema ya kala vita atiki nga pe mbona te bopesa mbona pona sepe deja tina mamosali bopesa mbona atiki la kombongo lokwa atiki lo pe mbongo pesa mbona na mba moko so yo lingi bana ndeko no banyoko makuna bandika Gladys oyeba pe banyoko makaya akene na ndako na ye oyebi na yo pe banyoko konza nzungu na ye akoma na ndako na ye la femme d'autrui akoma la femme mon épouse abana na papa oui papa ni mobali nyonso babenga ke papa ate mapa so ba komi na Gladys akomi nani siko lingo tani car akomi mwa akomi fils akomi junior nani ye tata wana obino bokumisa wana azana na mbula ni osonisa otianga kimia te mpo na nini yango tokoma basi mibale na ndako oyo otopesanga kimia te mpo na ozoswanisanga beteko ngai beteko lokwanga na pesi Gladys boni boye
nakoyebisa nano mokolo lopango ngo nano aya kokabolanga na yo awa tokoba lokoya bambanda mibale soki nga nalobi yo lobi soki nga nalobi yo lobi nasali yo nini nasali yo nini natyoloba ojolinga kofanda kimia te nateka malale na yo nateka malale na yo nateka malale nateka malale Gladys aza koko na yo olingani batalanga ta soki kaka attention na ngai kite estere batalanga na notation kolosa malamu kolosa malamu Fanny n'a respect. Si vous avez tout n'angali comme faut tout n'angali respect. Je crois Esther aux oyoka. N'avez son le mabé. Aux moi n'est pas nanga. Donc si vous avez tout n'angali comme tout n'angali respect. Quand il y a une impolitesse, c'est pas une impolitesse. N'gape na leader ben poli peta. Dans au monde nanga. Aux oyoka. Zana c'est zana douceur. Ma top na manqué ote. Mais n'a binde makambo sala. Na sala ani. Oyebi maman. Quand on nous a mon. Kasi rappeler ngati. Nasala nini na bomwa mutu te nayiba eloko mutu te nazala nyonga mutu te nasalaka vie nanga nde balobi chacun pour soi Dieu pour tous toute vie est vie yango nga navalanga vie nanga na vie nanga vie ya mutu nani eloko yo korapele nga te olobi bien ke oza mokolo toza quand même pe bato oyo tokenda na l'église nayebi te soki ozwaka temps ya ensemble Esther oye kointerroge nga te nga vraiment nazwi rapport oyo esali nga bien te esungi nga te Gladys a mwana mokie eloko comme si peut-être bango bongo eza koperdre grande sœur déjà avant ezaki quelque part pasi mpona biso oyebaki mama vraiment oyebaki mama okotsa ozolingakoloba nini yango Gladys nalingi na ngai ataza leki na yango ozwepa na bino mama tsa oyaki ni a Gladys ayepesanga yapati ayaki ate ayaki na awa te pati ya na yo aza mwana moke Esther ye aza mokolo bien sûr yo poza ya na ngai baleki ne bana ya ne baosouffrir bazwa vie babima aye na Gladys azwa vie awa nasengaka yeye omoni vie te ndako na ya bino biso mpe tona mal vie te parce que nyonso toza nango yaya asalaka toza malamu mais c'est regrettable soki yo koaccepte lelo pasi te matop na ndimi mpasi na nga me na boyi leki na nga na yo mama nalingi na sika te nazaka na bachaine awa te naza na bachaine awa te oza libre ya koloba nakenda awa nga na oya mpe na basoda awa yaka no na bango kasi leta Gladys aza mine leta azaka mpona yo Gladys aza mine leta aza mpona bato nyonso amela nzotoamakema na ndako nanga oyo matelanga foi na ndako nanga babima c'est quoi ça au juste na bibi mpo oyo oza na vie na vie bima obima bongo nakanga vi nao boyokangela ngai chez moi bozo oseya komatisa voix qui est derrière vous. C'est quoi ça? Oh, Bonico, vie. Toute vie est vie. T'as kangi Gladys Labino. Si y a pas ça qui toro, la Tony à la bataille, n'a pas dit Gladys Labino au télé. Imbécile. Omoni mwana na ngai. Omoni mobali akolaka te. Mobali ataka toujours mobali ata komi na 80. Mwasi ode na 20. Otikalaka mwasi. Po biso nde bato tobotaka bango. Ozomona mwasi ezaka likambo ya moto na motema. C'est ça la femme. Ngai na boyaki yango liboso me naye kotala na lolenge ozovanda na mama no wana. Ozomona natoloba no na ndenge ya mabe te lokwa nkoko natali baparametre ya liboso natalaki namoni aze mokolo me naye kotala mwasi azalaka mwana moke te mwasi akolaka na ntango akala ntango biso bankoko na bino tozokola nga naboti bamama na bino mpe na bakoko na bino wana nabotaki bango na aze nini naboti bango na aze moko ya moke pele wana batoyebisanga aze na mbongo pele wana aze na mbongo lelo soki ovandi ne bien okozwa bomengo ne nyonso mpo ndenge aze wana nde nazomona ye atikali ata na mibu zomi te mpo avivre na mokili soki akufi na ye bakobenga veve te okosala parcours na yo oki ozwi mobali ya asi na yo ezaka likambo keno omeme vite Coco, est-ce que vous avez vraiment un souci na biso surtout ya ngai Gladys est-ce que yo moni papa wana on a moni est-ce que moni bien te Coco mama na bino ya kola kisanga yawa pati ala kisinga yena futo ate na ye kasi mo kazwa kasi malembe te non ça ngote Coco na ngai non ça ngote franchement
nokoka na ngai te. Bible écoute Zolo batango David akomaki na âge avancé bazelaki ye bana basi ya mike po bazongisa ye. Yo dis le quoi yo dis le quoi ça t'a suscité que non Dali ça continue classe T pour na bino ole o que non o koki pour na ngana ki ko bala na koko wana ali koko te ali mobali na lini na ngai ti Gladys omoni mama na yo ndenge ali wana na place yo vande pa na mama no nyoko makalo mama na ngai ti pour ça mama na ko ndima te ngai na ki ko vana koko wana azo mo ani jeunesse apesa ya lingi zene c'était alingi de yo alingi ngai te yo ali mwasi ya vina na mawa yimo okela na mawa ya solo kolo mawa wapi na sola na yet on a testé ba paramètres na solo neps azo koka même pas papa na koka ti pour bossa bon pour ne pas ndima makambo pinta je regrette non regretter so ipo ndima makambo bon to sala kasi bo to sala neti to kosa to sala neti to kosa linga ena bo kosa ina Gladys oyo kapasi na ngai sati na âge na ngai vraiment Gladys pour na mbongo ngana kosala nini ngana te na monopole te soki monopole na yali na ngote oyo ndako oyo ebi ya mama na bino pati kuna esika buto fane pa mama na bino pati ye pe moto azeli olibala wana na yebi ti okotisa kaka mo esprit bima kaka lokwa moto ntini tosala mpe boni tata wana koumbela nete dise pa na eti ebele azomona na koumbela nete akokupaka na ye soki akupi na yo continue vi na yo atiene mpe na mbongo na yo osalela kaka mbongo natali kaka baparametre yango mwana nga koko nango kosufri makasi na ipa na tata mama na otosufri soko pe ipa na nga na kosufri na yo kaka na komelema yango lolenge nini yango na modele yo tosufri na zebiso makambo oyo komi komona nga lokwa nga na je complice na mama na nga je complice na mama na ote mama na ndenge atana ye mutakena kolukela mobali soki pona nga kolukela mobali ndenge wana te yo yebi soki nga lelo azali kosala ndenge azali kotenga maboke na nga na koka kotangisa na kotangisa ndenge mama bino pali te bofanda alinga bofanda ngune pana ye moka bana kosive yebi na kende kolukela mobali ya mokolo nga pe na lingaki na nga ngo tanga na mona mobali ya na tali na foto nga bi mobali abongi na koko na ngai te na kosala bona bilanga te mama azena mbongo ebele nga bi azena mbongo ebele koko c'est bon kasi te na yoki na kobala ye loko aza na mbongo fo na bala ye poso azalaki pauvre mo na bala ezaki kasi te loko aza na mbongo na bala ye po aza na mbongo c'est ce que vous voulez sikusa nga pena na ndimi na ngai te nga pena na ndimi na ngai te po na Gladys je l'aimais tango azalaki je l'aimais tala bana no ndenge bakomi konyokolo bango mabele mokonzi Gladys ebalakaka Gladys ezwakaka koko wadanga na kosuka wape soki adeadenga na kokono kovanda wapekisa sambo ketumba soko moni bato na nzela kosuka wape koko na ngai koko na nga zwakaka ye mpona moi nanga likambo na kozala te koko na nga natikala kaka na bino so naza komona bino naza komona mama na bino ndenge nazalaki na ye koko na ngai koko Hallelujah. Olokotinga ye katina fulwe opesitina ozamalame olokotinga ye na potopotwe opesitina ozamalame yango toyembi ozamalamwe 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 olamule elekeli ngaye ozamala yesoyo ozamala sambalolo samalamu kolo samalamu soki natali bomoi nange esangolu na yo soki natali libota nange esangolu na yo bongo ntina nini nayemba te mokonzi nani yango akokai kopesanga ntina na mokili oyo yesu nazalaki eloko ya pamba nazangaki ntina yesu lelo oyo otombolinga lelo opesinga motuya nakomi mpe koyemba liboso ya bato yango nazolo kosamala kumama na yo mokonzi na ngai yo mpe moninga
kolela te simba elika ye yo pendeko ozoyokanga ye kolela te o simba elika ye akosala ye na bomoi na yo